mekombo na kwa kubalibi ya ilunga wanasogeza yango pasi pema poye pemu kweka nyaka kusakana te ngai nakatana tena zuwa nanga mtu alongola ilungi na ngeba ndugu sela yekanda alubia longola ngai donc yo pendengo zabwe oza parmi bato bazo ndima ke jama kabunda za pion ya kabila na IDP ya kusakana te mbo asuimbo kabila pesi misye pa kabunda pwa boma IDP oh ele kelanga biso makambo ko kabwana ezate baoyo bayaka koya e bakoma minene biso ko bakolo ya mboka tokoma kokondo na nzala kongodialog.com Boyebi ke lelo actualité zali tourner na biloko misato notamment retour ya mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe tozali na actualité ya nomination secrétaire général ya IDPS ozali contesté na ndambo ya bato na kati wana tozali lisusu na actualité ya gouvernement bato balobaki samedi ko lekate tozali lelo lundi premier ministre ba suspense zali ni ezanini na yango tokumoni ne komo ko bolina la mini mwana mboka Meda Kankolongo ozali président ya parti politique Congo en avant ozali coordonnateur ya Congo en marche donc lelo mwana mboka Meda Kankolongo tokoloba penza makambo ekali Congo mwana mbote na yo mbote mingi ndeko na nga Steve Mikolobele na muni watakenga watu ozali yanga ndeko bana mboka balimbisa biso nde tulekina mikrono yo mwa mingi te Monzo toko sala pasi koko so menza mba pesi biso makasi na sepele na pesi pe baba kolanda biso mbote. Matondo mingi mwana mboka to mona yo banda mbulele kaki tango postilaki depuis ozwate ba election bima na votaka zwate échec wana nde bungisa yo na mikono biso to ngito e bananu santé zande. Te ngai na soutena Félix Tshisekedi et Dédé aussi foko yeba ke azwa ngai na katana tena azwa nanga muto longola ilungi na ngeba ndugu sela yekanda alobya longola ngai donc sur ce point là makambo za clair puisque Katumbi mwele lo azongi batu bakoloba ke kabile muto soka mbaba kosi parce que Katumbi azongi alongo Italia komi kongole bapesi c'est la nationalité né ba le passeport azongi za ba biloko politique ngi esengwali mwa mingi azongi mboka oyaye mais là où les bas blessent ngazali kambuya IDPS batufu bayeba ke kabila pesi monsieur pa kabund pour boma IDPS oh donc yo pendengo zabwe oza parmi bato bazo ndima ke jama kabunda za pion ya kabila na IDPS ya kosakana te yo so mona wapi tango bake ko négocier ya négocier te pour na parti il a négocié pour lui l'individu kabund premier vice président premier vice président et quand il a négocié ça a memi bato a lobi o ba bete le FCC maboko na siège ya IDPS a lobi muto ko boya ya sala nzela na ye donc ce qui nous concerne et d'ailleurs c'est le plan administratif. Un intérimaire ne peut jamais causer de décision en nommant secrétaire général. Lui, il a été nommé par un président au Congrès. Quand il dit qu'il a nommé secrétaire, il a été mis longoli déjà. Il s'est auto-exclu. Il a été allé à l'arnaï, il a été à Kabila. Mais il a été Kabila à la Kabongo. Il a été Kabongo à Zango Mobutu. Il a été Pembeni, il a été bloqué, il a été carrière. Donc, politique à Zana Yango et Kosimba na Yango te. Donc Jama Kabun, Bolobi, Lelo Akoki ko salamakamante poto chite na yo, lelo siko tenuto yeba. Ne konabiso gouvernement et kobima kan po batbaye bane mambozo. Le déjà na mbalo zobima lelo, me kombo na kwa balobi ya ilunga wan sogeza yango, pasi pema, poye pemu kweka nyaka kusakana te. Donc tozoze la kaka en attendant ce qui va se passer. Ok, matendo mingi. Ne komeda kankolongo. Bomoni ke dagi mwa mboka meda kankolongo alopi. Nini makambo ezo tambola na engumba mokonzi Kinshasa. Donc ende to uti goloba mwana mboka fourmi po makanisi oyo to linga choc d'idée boye mwana mboka fourmi mbote nayo mbote papa journaliste moto yo za animateur na mouvement de libération du Congo yembaka ya mboba to bamata lelo yo ne mambo ezo tambola lelo. Est-ce que vous avez la moukéza et une expérience na vie? Et sengo makasi ndeko kande na yebisaka toujours.
Yesu na bayekoli asengi bayekoli na ye bozana nini tana mbisi mitano mapa mitano na mbisi mibale me na yebisa kyo biso ba voyager nde to voyager la mai ata Thompson o kali au conserver un hôtel comme un bandaka et copola. Mapa na ebisio, ce que vous gardez ma papa comme un bandaka, ce qui pète ya kane susu. Donc, d'accord, la sake, la moukande batika la ki mbisi ya copola de ke. Oh! Mbisi ya copola de se pola. Mais na ebisio, na tang na bine mbisi ya copola. Mais ta la si copola ba conséquence, ya lipa et komi ma kasi. Tchapwe na terrain. Nga moko na lobite yo moko tala na miso loba ese lipa wana ezaya ko pola ou bien lipa elale kauke ko moto moko lobinde ko Steve tuna motuna oyo ko ya Moïse Katumbi onire zo contredire de ko Martin Fayulu ya zo luka vérité des urnes Katumbi zo ke opposition républicaine ozama te bozo kabwana te o wana babilo balo babalo ba ya bango to sa la politique eza église te ko yena église yo bi bande ko boboto ba bi bonde kote. Et ça politique. Est-ce que vous avez Martin Fayulu, na Moïse Katumbi, Fandi, ngana kebo, ngana kebo. Vous avez parmi balé balobi. Donc ça kaka bao yo, ba makambo so za ya kopola. Siko bazolinga, ba kote sa eloko ezate talabiso la muka, soko yo ki bemba lobi, oyoki Moïse lobi, Fayulu lobi, Freddy Matungula lobi, Mbusa Nyamusa lobi, Adolf Mozita lobi ndo lobi la muka. Mais oyo kaote okuna eloko te la muka eza lipa mitano o elali komi makasi poku toli alipa ana foti yango na katetie sa mwa kolemba poli mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azoya na mwa ya juin awa tebige musalo nuzo zonga esu makasi yebisana nubatu ozo zela ngonde ngeni atuka ko zela ngonde na zo zela bino mobo yebi na za grand animateur na katia parti. Ma diaspora na botu bazaba bayebi makambo zo continue ko bongiso na bongisi atuka ba diaspora ba ko sepela peuple congolais ba ko sepela MRC ba ko sepela la muka ba ko sepela moi kapela ti Jean-Pierre B te ngalinga oyemba a Congo a Congo bande ko a Congo bande ko a Congo Congo mboka nangai etika bakoko Congo mboka monene eteka konani bandeko Congo ye ye Congo ye Congo ye Congo ye Congo mboka kitoko Congo ye bomengo etonda na mboka ya Congo ye bauta bakoma kotalela Congo ye Bauta bakoma kodondwana Congo e Baoyo bayaka koya e bakoma minene bisoko bakolo ya mboka tokoma kokondo na nzala wala fumi fumi do chite na yo makamu ezo leka na IDPS bache secrétaire général asika batumisu bazo boya eza po anini eza ka bipo do ba congolais boza ba teti boliko respecter ba kondite toni mbo asui mbo Mbo asui mbo. Ele kelanga. Ta mbo asui mbo. Ele kelanga. Yo zo sepela nango. Te na sepela te. Ezane siko vérité agir ne yango wana. Vérité désir. Vérité désir ne ko pa bango bakasi vérité désir ne kaka ke. Mate Fayulu oh yo sali boyo sali. Bo siko kuna vérité désir ne bibembelali. Oh. Boyo la na yango te. Moto kufinde bo bakundie na minute na bakundie seke na famille na e apesi ya die ah. Apesi mo ya nendo yi ya Jean-Pierre Bemba Gombo Charman Petuana na ebisio Gombo ne Jean-Pierre Bemba Gombo Charman doit remplacer Bemba Gombo no mo kuche papa ngate ngane Bemba zo sana zalabo siko yo tango Yohane Mobati se zali boso po Yesu zo ya na simati. Donc elle colle à ta singe, elle colle sa patte, elle n'a pas encore fongolaté. Petit on a Jean-Pierre Bemba Gombo, nyoso, Gombo là. Baimoto. Moi il va, moi mbote, na batonsi bazolando. Oui na pesimbote, na ba congolais nyoso. Oh balinga congolais, oh balinga mboka la bango Congo. Oh ebi ke mutolu na e kundama na mabile oyo.
oyo yebi ke azaka na souci ya mboka oyo ata azana mukili ya poto mais souci oza kuna me ndeko na ou bien tante na ou bien mwana kasi ou bien na azana Congo c'est que oza congolais na pesi bino mbote na pesi mbote na tante na nga betinda ya ben service na France na Paris. Donc, bande coyons surtout, bande coulant pe les États-Unis, famille Lutunula, Henriette, Lutunula, Batebele. Donc, na pesi binombote, ce beau landangai, na bande coyons surtout. Oh, landa, comment dire? En tout cas, na pesi mbote, biso marambo kabana, ezate. Oh, Mouluba, oh, Mokongo, oh, Mongala, oh, ezate, likamona, biso nezake, Kabila, na Félix, ma di balawana, e koufa tokosola, na Félix, indekona, biso, na si, marambo kabana, awa, oh, ben, manana, ni bobayo kanato ezate donc na pesi bino surtout mbote o maton pana ko te pa numero na ngai 082 67 67 169 082 67 67 169 grand fourmi yewana nzambe pambola mboka na biso Congo. OK, merci les grands fourmis ba ndeko batali te komi penza na suka ya émission na biso masolo ya politique bozaki belé kolanda bomoni to yambaki mwa mboka meda kan kolongo to zue show to zue fourmi pon ndeko meda kan kolongo azana cash ndeko fourmi azana lamuka to sengisi bango bomona moni ndenge sala mix mamba bezalaka awa Francine Ngembe Mambozo Luka Yangoyo, topé sa vraie information. Congo Dialogue, Francine Ngembe, kozwa déjà Steve Kambanga, Cristiano Ronaldo, c'est que Mamboza bien voit. Donc Mamboza bien, pour avoir vraiment toujours revivre Mamboza Zalaki. Merci à Saddam derrière la caméra. Merci à Fils Nzabi. Merci à Sia Moulex, Aigle Noir, Koulou Tunangai. Merci à Bino Nyon, son père Louis-Marie de Jésus. Papa Marcel Kelani, na Suisse, Mobali à Mère Annie. Mère Annie, motema ya Mère Annie, papa Marcel Kelani na Suisse. Donc merci Nabi Kekalate, père Louis-Marie de Jésus, Banque mondiale, exemple à suivre. Ouston Biembe, puis na pesi mbote na concert na nga Irene Boulembi. Donc na Mosika. Tokomi penza na suka ya masolo na biso, tokutani mbalasima. Pour na masolo ya politiki, numéro ya sika. Merci. congodialogue.com congodialogue.com